Babi na sali mpo molinga nini, tanga masolo boucle. Babi na sali mpo molinga nini, tanga masolo boucle. Merci, chers téléspectateurs, ndenge bozalaki ebele ya kolanda magazine na bino Lingala News oyo elobelaka bino baactualité ya solosolo. Babi na sali mpo molinga nini, tanga masolo boucle. Na politique lelo, vraiment ezalaki ouverture ya badéputé oyo bazali élus. Bango nyonso bakozala lelo na Palais du Peuple mpona kolakisa ndenge peuple evotaki bango massivement. Babi na sali mpo molinga nini, tanga masolo boucle. Bamama basepelaki rentrée parlementaire oyo mpo na kotika bien-aimé na bango oyo babengi député national élu ya Beni, honorable Elvis Kiyaya mpenza, oyo bamama balingaka mpenza. Awawa bayaki kotika mwana na bango awa na parlement mpo na kolobelaka bango. Ta esalaki esengo mingi. Élu de Beni Elvis Kiyaya mpenza oyo azalaka na bato ebele, elakisaki mpenza ke bamama balobi mwana biso oyo nde mpenza Elvis Kiyaya mpenza, kaka ndenge ezalaka. Botala mpenza awa akoti na parlement mpo na kolobela baélecteurs na ye oyo nyonso tu bazali na Beni. Mpenza esalaki esengo mingi awa mpenza na kati ya Palais du Peuple. Ye moko mpenza honorable Elvis Kiyaya alobi boye na micro ya Lingala News. Bolanda. Félicitons d'abord le président de la République d'avoir organisé cette rentrée comme se doit. Notre position pour voir ce qui est après l'élection de la proclamation du résultat provisoire qui est l'investiture du président de la République et quelques jours après qui est maintenant l'investiture provisoire de député national en attendant la Cour constitutionnelle de l'installation définitive. Maintenant, aujourd'hui, nous avons assisté à cette question d'installation provisoire et la présentation nominative de tous les députés comme nous sommes passés. Nous 477, on a procédé à la nominative de tous les députés qui se sont présentés à Kinshasa. Il y a d'autres qui sont encore en place. Et maintenant, nous qui étions là, nous avons été présents à la cérémonie. Oui, maintenant, Kiswahili. Alors, ce qu'il y a, c'est que quand nous nous présentons comme ça, ce n'est pas à dire que donc on ne devait pas parler d'abord de l'histoire du Parlement avant qu'on soit installé. Donc, on est installé aujourd'hui provisoirement en attendant ce cours, mais nous venons à Kinshasa uniquement pour parler à travers nos populations. Moi qui viens par exemple de Beni, ainsi que les professeurs Mwaka avec qui nous sommes passés, nous savons les défis qui nous attendent et nous serons prêts pour le défendre, défendre notre peuple devant le Parlement afin que le Parlement puisse attirer son attention vers la population de Beni dont nous venons représenter ici à Kinshasa. Kwa Kiswahili nitasema mimi kwa majina ni Chongo ya Elvis. Tunakuja Kinshasa leo, ilikuwa siku ya kwanza ya ouverture ya bunge, na jinsi katiba yetu inasema kama kisha installation ya président ya République kunakuwaka installation pia ya Assemblée nationale provisoirement kwa Congo, na tunangojea Cour constitutionnelle iweze kuprononcer définitivement ya wadéputé. Sisi tulikia leo hapa Kinshasa na hapa ku parlement ni kwa ajili ya pia kusikia, tunapata appel nominatif ya kila mtu kuangalia nani ni nani, yeye ndio alipita tu ama namna gani ama ni suppléant ama nini, wamemaliza ile contrôle na kisha wakainstaurer bureau d'âge yenye mheshimiwa wetu wa zamani mbunge Papa Mboso ameprésider tena kwa kupata ile bahati ya kuwa tena ile kuwa na miaka mingi akiwa suivi na deux secrétaires wenye walikuwa nje na amepita. Sasa hapa tunangoja watupangie ili tuanze kuongea kuhusu mambo ya kwetu. Wala tumekuja Kinshasa kwa population kutupatia confiance, tunajua shida ambayo wako nayo ni shida yetu, na tutakuwa tuweze kuitetea hapa juu bunge kubwa ya nchi ambayo ni Assemblée nationale na pia gouvernement yote iweze kuattirer attention yake kwa mambo ambayo wanapitika kwetu. Manake tunakuja hatuta nyamaza, tunangojea tuanze vizuri, tuendelee kusemea na kutetea kwetu. Nashukuru sana. Merci. Babi na sali mpo molingani tanga masolo.